Shalom, shalom, peuple de Dieu. Napesi bino mbote na kombo oyo tomboma likolo ba kombo nyonso ya Yesu Masia. Merci na bao bazwi libaku ya kolanda biso na ngonga oyo na masolo please na émission na biso la parole de vie. Topesi bino mbote makasi. Toyelelo pona koteya ko exhorter ba oyo ba meki ko kwisa kondima na bango. Na yelelo koteya liloba na Nzambe na thème oyo ezali ke kombo oyo etombama likolo ba kombo nyonso, kombo oyo etonda nguya, kombo ya Yesu. Tokoki ko soit moi temps ya moke pona ya prière. Merci éternel Dieu tout puissant. Merci les dieux oyo atonda nguya, oyo aza likolo ba kombo nyonso. Merci na ngonga oyo pesi biso ya koyoka liloba na yo pe ya ko partager dans le nom puissant de Jésus, que ton Esprit Saint nous guide dans le nom puissant de tout puissant, de tout puissant, et tout puissant dans le nom puissant de Jésus. Amen. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu lisusu. Toye kolobela prédication na biso oyo ezali, thème nango ezali le puissant nom de Dieu. Sous-thème ezali les noms qui sauvent. Kombo oyo ebikisaka, kombo oyo epesaka lobiko, kombo oyo etonda nguya likolo ba kombo nyonso. Peuple de Dieu, tokende mokia kotanga na Exode 5 na 1 na 4. Bo permettre nga ya kotanga mokia kofongola Bible. Tokende kotanga liloba na Nzambe. Natangi na kombo na Yesu Masia. Moïse et Aaron allèrent ensuite annoncer Pharaon. Voici ce que dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. Laisse partir mon peuple pour qu'il célèbre une fête à mon honneur dans le désert. Le Pharaon répondit, qui est l'Éternel pour que j'obéisse à ses ordres, laissant partir Israël? Je ne connais pas l'Éternel et je ne laisserai pas partir Israël. Il dit, les dieux des Hébreux se présentent à nous. Permets-nous de faire trois journées de marche dans le désert pour offrir des sacrifices à l'Éternel notre Dieu, afin qu'il ne nous frappe pas de la peste ou de l'épée. Le roi d'Égypte leur dit, Moïse et Aaron, pourquoi détournez-vous le peuple de son travail? Tournez à vos corvées. Le Pharaon ajoutant, ce peuple est maintenant nombreux dans le pays et vous lui ferez tromper ses corvées. Amen. Oezali parole au bisonio sotoyebi bien aimé dans le Seigneur. Toyebi histoire oyo et le cas qui na Israël. Après que les enfants d'Israël bazala plus de 400 ans na kati ya pays ya Égypte. Nzambe avandisaki bango histoire au bisonio sotoyebi. Nzambe avandisaki peuple na ye na lolenge na ye akosala makambo. Nzambe avandisaki peuple na ye plus de 400 ans na kati ya Égypte na terre oyo bazalaki konyokwama oyo bazalaki kosala misala makasi. Mais na lingi na yebisa mutu moko na kati na esika oyo azolanda biso ke malgré souffrance, malgré kolela oyo ozolela, malgré chômage, malgré maladie oyo ekoteli biso na mboka oyo, na lingi na yebisa peuple moko ke Nzambe ayebi pe Nzambe aza na délai ya ba souffrance oyo ezolekela biso na vie to na mboka na biso. Peuple de Dieu, komitungisama te pona pasi oyo ekoteli biso, komitungisama te po balobi ke église ekofonctionner te na moment moko boye, komitungisama te po oza na souffrance, ozobota te, oza na chômage, ozonyokwama. Mais na lingi na yebisa yo ke Nzambe aza na délai, Nzambe nde aza na suka ya liloba ya nyonso wana. Kosekinte te pona yango, kolela te pona makambo nyonso wana. Eza na batu oyo baza na ba problème koleka kutu oyo oza. Nzambe asalaki a délivraki bango. Yango na lingi na yebisa liloba na yo to makambo na yo oyo oza nango eza comparable te na souffrance oyo bana Israël ba vivraki nango. Mais tomonaki na suka lolenge nini Nzambe abimisaki bango na makambo wana. Toye komona lisusu ke Nzambe na fidélité na ye aye kopona mutu moko oyo ezalaki Moïse po aya kosunga bana Israël na kobima na kati ya mboka oyo ya souffrance oyo bazalaki
bazalaki na yango yango na ngina yebisa mutu moko na esika oyo mutu azolanda biso yo mutu ozolanda biso oza na poto oza confiné oza na Kinshasa oza confiné oza bisika ozali souffrance to ozali atteint to ozali mutu oza na ba problème ozobota te ozobela pamba pamba na ngina yebiso ke nzambe lolenge atindaki Moïse na kati ya Egypte pona ko délivrer pona ko bimisa bana ya Israël na kati ya mabele oyo bazali konyokwama ilelo mpe nzambe atindi nga nayebisa yo na kati ya basouffrance oza nango na kati ya baproblème oza nango ke solution eza moko eza kombo na Yesu mpo Israël abelelaki Yesu Israël abelelaki nzambe tomonaki nzambe atindaki oyo ezalaki Moïse aya kodelivre na mokolo ya lelo nzambe mpe atindi ngai naya kopesa yo parole naya koyebisa yo liloba naya koyebisa yo kombo oyo eza likolo ya bakombo nyonso mpo eya kobimiso na basituation oyo oza nango situation oyo oza nango eleki nzambe te situation oyo oza nango eza likolo ya kombo ya nzambe te nzambe atindi nga lelo nayebisa yo ke problème oza nango eza possible esila problème oyo eza nango solution nango eza kaka na kombo na Yesu problème oyo eza nango kaka yende kombo na yende koyi kopesa yo solution bien-aimé dans le Seigneur tomoni ke awa bana Israël baza na problème Moïse aye kobimisa bango abimisi bango layi nayebisa mutu moko ke nzambe oyo biso tosambelaka nzambe oyo biso totombolaka nzambe wana alingaka te bahumilie kombo na ye donc humiliation epa na ye alingaka yango te nzambe bible ezoyebisa biso nzambe azali jaloux nzambe alingaka kombo na ye etombwama likolo ya bakombo nyonso toye komona awa ke Pharaon alingaki koyoka te bon ngai selon ngai nayebisi bino boye bien-aimé ke Pharaon ayebaki peut-être puissant maladi moko eza puissant kombo moko eza puissant magicien moko puissant ayebaki maladi moko oyo eza puissant ayebaki bon peut-être problème moko boye eza puissant mais Moïse a qui représentait les dieux tout-puissants, les dieux d'Israël, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Nzambo atonda nguya. Bible lobi liboso akombo na ye mabolongo nyonso efukamaka. Donc Pharaon ayoka kite kasi na suka tomona ki Pharaon ayaki kofukama liboso ya bana Israël. Yango langi na yebisa mutu moko na mokolo ya lelo ki problème oyo toza nango eza problème moko oyo kaka kombo ya nzambe ndeko kopesa solution problème oyo toza nango eza kaka yende le Dieu tout puissant kaka yenda kosilisa maladie oyo toza nango soki oza na problème ya kobota nalingi nayebisa yo nzambe oyo apesaka solution nzambe oyo asilisaka maladie nzambe oyo apesaka bana tomoni anabelelaki ye apesaki ana mwana nalingi nayebisa yo na mokolo ya lelo ki problème oyo ezonyokola yo problème oyo ozosouffrir nango oyo ezolalisa yo te butu moi nalingi nayebiso ke belela kombo ya nzambe kombo na ye epesaka solution kombo na ye esilisaka maladie kombo na ye epesaka bonheur kombo na ye yango nde ekausaka mpinzoli ya bana tomoni bana ya Israël na kotambola na bango bakomaki na badifficulté bakomaki na kolela na kati ya désert mais à chaque fois Moïse azalaki kokende kobelela kombo ya nzambe tomonaki solution ezalaki kozwama tomoni ke nzambe azalaki kodélivrer bango tomoni ke nzambe azalaki kopesa bango possession bamboka oyo efali bazwa yango nalingi nayebisa o bien-aimé dans le Seigneur qui na mokolo ya lelo na ba moment oyo ya confinement diable peut profiter kotia bana nzambe makambo na mitu alingi atia na mutu ke eza impossible ke mutu abika na coronavirus nalingi na yebisa o ke diable peut na moment oyo azo utiliser belema na ye pona kokende ko bebisa bana na nzambe pona kokende ko aveugler pona kokende ko tia ba maladie pona kokende ko kotia makambo ebele ko créer ba chômage ko créer ba pauvreté na kati ya monde mais nalingi na biso bien-aimé dans le Seigneur na ngonga oyo toza nango lelo oyo toluka tobelela kombo na nzambe kombo oyo epesaka lobiko nazo biso bien-aimé Bible yebisi biso boye ke liboso ya kombo na ye bakombo nyonso efukamaka
même kombo oyo ya maladie oyo ezosala rage oyo esali ke lelo boye tosangana lisusu bisika tosanganaka te mpona kotombola kombo ya nzambe oyo esali ke lelo boye bato bakende lisusu misala te bakende koluka ya kolia te oyo esali ke lelo bato bakoma kolela eza maladie wana ya coronavirus nalingi nayebi biso bien aimé dans le Seigneur oyo ozomona yango ke eza impossible koyebosila te nazoyebisa yo boye ke eza possible avec notre Dieu na kombo na nzambe na kombo ya nzambe nyonso ekweyaka tomoni Goliath toke na histoire ya Goliath na David tomoni Goliath abimaki liboso bana na Israël alukaki aimelie kombo ya nzambe alukaki akitisa kombo ya nzambe kasi tomoni David abimaki David akataki ye mutu yango nalingi nayebisa yo na mokolo ya lelo bien aimé dans le Seigneur ki problème wana liboso ya kombo na nzambe tokokata ye mutu soki ezali chômage tokokata yango mutu na kombo na Yesu non puissant soki ezali ke ezali maladie tokokata yango mutu dans le nom puissant de Jésus soki ezali ke ezali blocage oyo bakanga yo na famille po yo tambola te po yo kende liboso te po yo mona bénédiction te bien aimé dans le Seigneur naye koyebi soki kombo oyo etombwama likolo bakombo nyonso aza na nguya ya kochange histoire ya vie na yo aza na nguya ya kopesa yo identité mosusu aza na nguya ya kolongola maladie oyo mokili mobimba bapotani nango bien aimé dans le Seigneur tokangama na kombo ya nzambe tokangama liboso ya kombo oyo etonda nguya kombo oyo epesaka lobiko kombo oyo epesaka oyo esekwisaka baoyo bakufa bien aimé nayoka nanu te moto abeleli kombo na nzambe pe atikali lolenge ayaki nayoka nanu te yango naye koyebisa ona na mokolo ya lelo yo moto ozolanda biso na nzela ya masolo plus yo moto ozolanda biso na kati ya internet yo moto ozolanda biso bisika ya ndenge na ndenge ke nzambe na biso oyo atonda nguya aza capable ya kodelivre yo nzambe na biso oyo atonda nguya aza capable ya kotombola yo bisika okweyaki ezala yo moto okweyaki osumukaki na lolenge esengeli yo moto okendaki bisika oyo oyebaki te yo moto bakotisaki yo bisika wana par force nalingi nayebisa yo bien aimé dans le Seigneur ke nzambe oyo apesaka lobiko nzambe oyo achanzaka histoire ya vie ya bato nzambe oyo akangolaka nzambe oyo abikisaka na oyo bato mokili bapotani na yango aza capable ya kochange histoire ya vie na yo yango na poko ya lelo naye koinvite yo yo moto ozolanda biso na nzela ya masolo plus yaka sangana na biso elongo toyeba na kotombola lisusu kombo ya oyo eto eleki bakombo nyonso kombo ya Yesu kombo ya Yesu kombo ya Yesu kombo etonda nguya kombo oyo nzambe atombola yango oyo avandisa yango na droite kombo oyo ezwa lobiko kombo oyo epesa biso lobiko kombo oyo epesa biso guérison kombo oyo epesaka biso succès kombo oyo etombolaka biso bien aimé dans le Seigneur nalingi tokende mosika te totanga verset ya suka oyo ekosala ke tobanda koshite mpona moni ngonga na biso ekomi kopusana tokende kotanga na 1 Samuel verset 1 tina 24 natangi na kombo na Yesu. David dit encore, l'Éternel qui m'a délivré de la gifle du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main des Philistins. Et Saül dit à David, va et que l'Éternel soit avec toi. Saül fit mettre ses vêtements à David, plaça sur sa tête un casque de reins et le revêtit d'une cuirasse. David craignit l'épée de Saül par-dessus ses habits et voulut marcher car il n'avait pas encore essayé. Mais il dit à Saül, je ne puis pas marcher avec cette armure, ni je ne suis pas coutumé, et il s'en débarrassa. Nalingi na yebisa mutu moko awa eza David tango azalaki kokeye bitumba namoni Saül alukaki kotia ye na bilamba alatisa ye bilamba oyo roi alataka po akende kobundela na bitumba nalobi na maladi oyo to na baproblème oyo toza nango na mboka Congo ezosenga te bakonzi ya mboka bango nde bakanga biso ezosenga te bakonzi ya mboka basala oyo bazosala po toyebi awa na makasi na biso te na makasi pe na bango te nde tokolonga maladi oyo na makasi eloko moko te nde biso tokoya kolonga chômage to pauvreté oyo eza na mboka Congo kasi eza na kombo na Yesu. David aboyaki kolata bilamba wana po soki alati yango lelo boye soki aganyaki komba Saul alingaki kolobaki ezalaki na makasi na ngai ezalaki na bilamba na ngai to na baarme na ngai ndakendaki kobomela Goliath
David aboyaki yango en tant que mwana nzambe azalaki na confiance na kombo na Yesu Masiya, azalaki na confiance ayeba eke aokende na kombo na Yesu, aokende na kombo le Dieu tout puissant, le Dieu d'Israël, aokende kolonga yango nga na ye na mokolo ya lelo koyebisa yo bien aimé dans le Seigneur ke ezate na makasi na yo, ezate na mayele na yo, ezate ke po za na mbongo nde maladie oyo ekozwa ote, nde chômage oyo profete oyo problème oyo ezoyela biso ba situation difficile oyo ezoyela bato na mokili oyo ekozwa yo te. Non, eza na makasi ya Nzambe, eza na kombo ya Yesu. Soki oza na kati ya kombo na Yesu nde nyonso wana ekozwa yo te. Soki ozotalela Nzambe, soki ozobelela kombo na ye nde nyonso wana ekozwa yo te. Bien aimé dans le Seigneur, yango na ye koyebisa yo na poko ya lelo ke luka oluka kombo ya Nzambe, obelela kombo ya Nzambe, okanga kombo na ye. Nazo continuer kotanga po tosilisa. Et les Philistins s'approcha paix à paix de David, et l'homme qui portait son bouclier marcha devant lui. Les Philistins regardant, et lorsqu'il aperçut David, il méprisa, ne voyant à lui qu'un enfant blond et d'une belle figure. Viens à moi avec des bâtons. Et après l'avoir mordu par ses dieux, il ajouta, viens vers moi et je te donnerai ta chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes et ses chats. Bien aimé dans le Seigneur, la ligne na ebisayo na mokolo ya lelo ke ezate na makasi ya bakonzi, ezate na mayele o bakonzi na biso ya mboka bazobimisa, ezate oyo na makasi to bambongo oyo oza nango nde kosala ke oyo épargne yo na maladie, épargne yo na souffrance, épargne yo na oyo nyonso diable akoki kotia na kati ya bomoi na yo. Nali koyebisa yo na mokolo ya lelo ke eza na kombo ya Nzambe oyo aza le Dieu tout puissant, yango nde ekobikisa yo, yango nde ekoepargne yo. Tomoni awa David alingaki akende bitumba oyo te na biloko ya mokonzi pour que un jour mokonzi aloba te ke aganyaki to alongaki bitumba wana na makasi na ngai to na ba arme na ngai napesaki ye. Yango na poko ya lelo ndeko na ngai yo mtozolanda ngai na nzela ya masolo please. Soko ozokende omoni ke bitumba etelemeli yo liboso, olingi o affronter bitumba, luka kobelela kombo ya Nzambe. Okende kobelela kombo ya noko te po akopesa o solution moko te, kobelela kombo ya baparent te, kokende kolela pepa motu te po akopesa o solution moko te, akopesa o solution moko te. Luka obelela kombo ya Nzambe, kombo oyo epesaka solution, kombo oyo elongolaka maladie, kombo oyo epesaka guérison, kombo oyo esekwisaka moto osa akufaka. Tomoni awa David liboso ya Goliath alukaki akende na biloko ya mokonzi te, alukaki akende selon mayele ya mokonzi te, ma alukaki akende na kombo ya Nzambe. Yango toomona et après aye kopusana to nane koloba ite na introduction ke Nzambe na biso alingaka humiliation te, Nzambe na biso alingaka te ba humilier kombo na ye po aza Nzambe moko aza jaloux, aza Nzambe o aza le Dieu tout puissant za likolo ya nyonso. Donc Goliath, histoire ya David na Goliath, Goliath alukaki a humilier Nzambe ya Israël, alukaki a humilier Nzambe oyo asalaki ke lelo boeto za na patriarche Abraham, Isaac pe Jacob. Namoni David alingaki te. David atali be expérience oyo apasaki na mona Nzambe na kati ya forêt. Atala expérience oyo Nzambe alekaki na ye. Yango na yina yebisa yo ndeko na ngai. Difficulté oyo za nango e aveugle yo te. Po na yebi na ngonga oyo na époque oyo toza lelo boy. Diable aluki a aveugle bana Nzambe ebele. Diable aluki a anéantir, diable aluki a bebisa misala ya bana. Po na nini ozotala ki moyo obelela kombo ya Nzambe ezate problème wana lekinga makasi. Moyo na belela kombo ya Nzambe ezate pour que ngana zobota te. Moi na belela kombo ya Nzambe ezate pour que ba problème oyo naza nango solution ezomonana te. Yango yangi na yebisa yo tala nzela oyo tamboli na Nzambe, tala bisika Nzambe azwa yo. Nzambe akozwa ozalaka malade makasi, Nzambe apesaka o guérison. Ozalaka na problème oyo obelelaka Nzambe, Nzambe asalisaka yo. Kanisa bolamu ya Nzambe na bomoi na yo, obelela kombo na ye pe akosalisa yo. Lolenge David akanisaki ayebisi mokonzi na ye Saul, ayebisi ete nakokende na makasi na ote, nakokende na kombo ya Nzambe. Puis na suka liboso ya Goliath aboyi kokende na Goliath. Goliath ayaki na ba javelo, Goliath ayaki na ba épée, Goliath ayaki na biloko ya ndenge na ndenge oyo ekokaki kobangisa bango. Lelo bwe mokili eli biso maladie oyo tozobenga coronavirus oyo ezokweyisa bato, oyo ezoboma 1000 personnes na mokolo moko, oyo ezokweyisa ba vie ya bato, ba commerce ya bato ekweyi, ba faire ya bato ebebi, ba histoire ya vie ya bato ezobeba likolo ya maladie oyo coronavirus. Lokola Goliath ayaki na maladie na ye, ayaki na ba problème na ye, ayaki na makambo na ye.
liboso ya David abelelaki Nzambe. David ayebisaki yo ye na ba javelo, yo ye na maladi na ba problème na yo, nga na ye na kombo ya Nzambe, na ye na kombo ya Yesu, na ye na kombo oyo eleki ba kombo nyonso. Yango na poko ya lelo na yebisa yo bien aimé dans le Seigneur ke liboso ba problème, liboso makambo nyonso ekoki koyela yo, belela kombo na Nzambe. Kombo na Nzambe nde pesaka solution, kombo na Nzambe nde longolaka ba souci, kombo na Nzambe nde kausaka pinzoli, kombo na Nzambe nde esekisaka bomo ya moto esi alela kala. Yango na ngina yebiso na poko ya lelo lisolo na biso oyo na David abimaki molongi, na suka na moto moni David alongaki, na suka na moto moni David akataki Goliath mustu, na suka na moto monaki David lelo boye akomaki na kiti ya kibokonzi. Yango na ngina yebisa yo ndeko na ngai, komilela te pona maladi, komilela te pona ba problème, komilela te pona ba souci. Yo mutu bazo nyokola, yo mutu bazo maltraiter, yo mutu bazo humilier, yo mutu bazo basali yo oyo bakosala mutu nyonso ya mokili. Kolela te po bomoi na yo esimbami na maboko ya Nzambe. Kolela te po na bomoi na yo oza na kombo oyo eza likolo ba kombo nyonso. Banga te, soko oza na problème belela kombo ya Nzambe. Nzambe ndapesaka solution, Nzambe ndasekisaka bomo ya bato. Bien aimé dans le Seigneur, na monita epusani pour na masolo na biso, pour na prédication ya lelo. En tout cas, na pesi bino merci. Bao nyonso bazolanda biso, bo continuer kolanda biso na esika oyo. Nzambe kosala ke problème yo oza nango ozwa solution. Nzamba kosala ki maladi oyo ezobeta bato misusu ezwa yo te po na bomoi na yo oza na kombo oyo eleki ba kombo nyonso. Nzamba kosala ete ke ba oyo nyonso bazoluka ba humilie Nzambe na bomoi na yo, Nzamba kotelemela bango okokata bango mitu lokola David akataki Goliath. Bien-aimé dans le Seigneur, kangama na kombo ya Nzambe, kombo eleki ba kombo nyonso, kombo eleki liwa, kombo eleki coronavirus, kombo oyo eleki kozanga kobota, kombo oyo eleki kolela, kombo oyo eleki nyonso. Bien-aimé, kokangama na kolela te, kangama ni na kombo na Yesu, kangama na kombo ya nyonso. Bien-aimé, tokomi na suka émission na biso. Nzamba azwa lokumu na ngonga oyo topase na bino. En tout cas, eza ngonga malamu, ngonga oyo Nzamba lobeli nga na yo, ngonga oyo asali ki aleki na nzela na ngai lokola alekaki na nzela ya Moïse pona ko libérer peuple ya Israël. Nzambe pa leki na nzela nga pona ko libérer na maladie to na ba problème oza nango oyo ezokanga yo. Yango na lingi tozwa moi 2 minutes ya prière na présence ya Nzambe. Bisika ozali yo mtu zolanda ngai, zwa 2 minutes ya ko prier. Bisika ozali yo mtu ezala oza na kati ya bureau, ezala oza na kati ya chambre, ezala oza na kati ya salon, ezala ozosala musala, zwa 2 minutes ya koyebisa Nzambe. Nzambe kombo na onde eza likolo ya nyonso, zwa 2 minutes ya kotombola ye, ya konyetola ye po ete ye nde azali Nzambe. Eza na kombo mosusu te ndeko na ngai, eza likolo ya kombo na ye. Bible ebisi biso liboso ya kombo na ye mabolongo nyonso efukamaka, liboso ya kombo na ye maladie ezwaka guérison, liwa ebengamaka ezwaka lobiko. Nazoyebisa oke ba problème nyonso oza nango ekozwa solution liboso ya kombo na Nzambe. Napesi yo merci, yo mtu ozalaki kolanda ngai. Nzambe azwa lokumu, mais nakozanga te ko remercier lisusu bandeko oyo toza na bango esika moko bao basongi biso ya kokoma na esika oyo. Kevin Force Montréal, napesi Michel Panac ye oyo aza likolo oyo tolobaka ke azomanie lokola drone, mais aza moto aza kaka na 2 makolo. Nzambe apambola bino, Nzambe pa pambola bandeko bazolanda biso na Hollande. Napesi Rit Mbote, napesi papa Raoul Mbote, napesi famille na nga nyonso mbote bao bazweli bakoya kolanda biso na esika oyo. En tout cas, Nzambe apambola biso, Nzambe azwa lokumu. Opesa nga 2 minutes to sambela pour que to clôturer prédication na biso ya mokolo ya lelo. Éternel Dieu tout puissant, Nzambe topesi yo merci pour na ngonga oyo obongiseli biso. Toyebi ki ozali Nzambe yo lobaka ya pamba te, oyo lobaka yango kokisaka yango. Nzambe ozalaki fidèle na bana Israël, todimi pete lelo na mokolo ya lelo ozali fidèle na biso.
tika ete kombo na yo oyo ezali likolo ya bakombo nyonso etombwama, tika ete kombo na yo oyo ezwaka lokumu, oyo epesaka lobiko, oyo epesaka guérison, oyo epesaka solution na baproblème oyo elekelaka bato eyebana konietomba na mokolo ya lelo. Nzambe na bondeli mpona bandeko oyo nyonso baza mosika, baoyo nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na basusi, baoyo balingi bakomiboma zozanga moyen ya kozwa basolution. Nzambe na mokolo ya lelo pesa bango solution dans le nom puissant de Jésus-Christ, bazwa solution batatula ete yo ozali Nzambe. Tokumisi yo tonietoli yo po ete ozali likolo ya nyonso dans le nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to pray.